On nous a plusieurs fois violenga. Et combien de cambabion? C'est pour non, linga te obinisa buzoba wa. Maman, non, le ba vérité. C'est pour moi. Déjà, il y a un ndako. Tout est na défense na plus en film bâti. Seigneur. Non, accident, maman, papa, tu fais le bar accident. Zéla na tita, maman. C'est quoi idée? Papa, s'il te plaît. Comment on a bambé loko parce que bana ko mena senga pona ko violenga mena ndako ko mama ngo bandondi manga maman donc ça veut dire qu'il y a la télé comme ça là. Oui maman. Imbécile. Là. Seigneur Jésus. Maman, au moni makambo na ndeko yebisa yo. Au moni makambo ndeko maman. Bana ya français shalom. Na zana esengo bingi ya koyebisa bino ete na kozana na bino lisusu na Paris à partir le 3 juillet pendant 10 jours. Pour la délivrance ya bato oyo koleka en privé. Na koyamba moto moko na air na ye pe na ngonga na ye. Mokolo wana tokokota na profondeur ya problème na yo. Bato oyo bayaki liboso bana ya autiste babikaki, bato oya ba blocage babikaki, bato ya ba maladie babikaki, bato ba sans papier bazui ba papier, bino moko botama ba témoignage. Shalom le frère, moi je suis le jeune du Congo Brazzaville, je suis venu voir le pasteur Moïse, j'ai entendu parler de lui, j'ai pris rendez-vous pour une délivrance privée. Je suis venu en France parce que je suis malade. J'avais un problème avec la plante des pieds. Je ne sentais pas les pieds, j'avais froid aux pieds, j'avais des douleurs sur la plante des pieds. Quand je marche, je ne sens pas mes pieds. Même quand je mets les chaussures, je ne sens vraiment pas le contact avec les pieds. Et j'ai demandé de voir les médecins. Les médecins m'ont laissé entendre que je souffre de ce qu'on appelle une neuropathie périphérique. Les docteurs m'ont dit que les nerfs étaient morts. Les nerfs des pieds étaient morts. C'est pourquoi je ne sentais pas les pieds. Et le pasteur Moïse a prié pour moi, qu'on appelle une délivrance privée. Maintenant, je sens la sensation sur mes pieds. Je sens la chaleur sur mes pieds. Et j'en suis très satisfait. Merci beaucoup, pasteur. En tout cas, la délivrance en privé, nous avons une salle. Nous avons une salle vraiment où il y a Bible, où tout ça est là. Bega papa ayebisaka biso tika nyonso na nsima tia nzambe liboso nga nayaki délivrance nayaki na bamarie de nuit nayaki na bamasque vieillesse nzambe asali alongoli nga yango nazalaki ata na mosala na kobenga na mosala te mais lelo oyo bakoma na mosala nakoboya me bakobondela ngai fo nakeka mosala e ya mibale nayaki na ndeko na nga akufaki mpenza me bana oza na mokolo yango basambelaki lelo na oloba leki na ngai aza na bomoi ya biki alamuki nzambe asali lelo oyo nazane sengo papa Moïse mosali ya nzambe ya solo penza nga na moni Pona ba oyo bazwaki makasi ya koyate bo benga po batia bino na liste ba délivrance ba pesa bino pe ba air na bino pe na ba ngonga na bino contacter mama Thérèse Matondo boya ebele mokolo wana bino pe bokobika bato ma baladi bakobika bato ba sans papier bakozwa bato oyo baza ba blocage bakobika nazo zela bino nyonso tu na moto. J'envoie les feux sur ton oreille. J'ai ouvert ton oreille. J'ai ouvert ton oreille. Et maintenant, tu peux écouter. Bonjour, je suis Carmen. Je suis béninoise. J'avais rendez-vous aujourd'hui avec Papa Moïse pour ma séance de prière privée. Je suis venue parce que je n'avais plus d'audition. Mon audition côté droite était partie totalement. Et là, aujourd'hui, après la prière, l'audition est revenue. Là, j'ai fermé l'oreille gauche et j'entends de l'oreille droite. Et là, je suis contente. Moi, on a 7 ans, moi, la vie. Parce que jamais, ce qui moi, c'était mon bas, les obos tâtés, n'y a pas de la kebo kabouana. Et là, on y a aussi la mission. Ah, tout ça, la nuit, on a tout ce niveau connu. Chez Bissot Télévision,
la chaîne qui vous ressemble. Bote balani nyoso bolanda rabiso na kata notre chaîne Chibiso Télévision na émission Malamo, émission ya Bravo Jésus, nzamba pambola bande ko belé. C'est pour vous saluer en tout cas, merci na kolo Yesu Masia. Na bolamo asaleli biso na kozo sako une fois notre chaîne oyo ibungaki mais na travers la prière la biso et ba te belé en tout cas. Que Dieu nous a vraiment réconforté pour la cause de cette chaîne Chibiso Télévision. En tout cas, merci. Merci encore, Bandeko. Oh, nyonso, bolanda ki biso, na ba chaîne différente, autonome, ko luka moyen, pour tout Sabino, mais boluka qui vraiment, boz a toujours la page, mais, to zongi si chaîne zongi, bo sabato ke, déjà ces zongi, bo partager, bo liker, bo s'abonner encore davantage. D'abord, pas Bandeko, nyonso, bachik, d'abord, pas encore une fois, notre DT, Dinige Monsolo, sans oublier encore une fois, notre cordeau il est là chez Namon c'est ma caméra ya Zara et puis na obo sanate notre Benjamin na Kombo ya Jacques et aussi ingénieur Ben bonne guérison na maman na biso mama Witch mama utato zwa ezali incident moko la ouverture staff na biso mais ka pe kokoya et lokolo penza ezu moi choc ezana moi pota mais na ba prendre bino na prendre biso kolo ako bikisaye joyeux anniversaire na bande gonso botama na mois de mai ou précisément le 24 avril et ça sera chaud na ville mo quelconque mave en tout cas il y a eu ngwana zamba pambola yo tout ça ndeko moko ya mwasi elenge ya mwasi aluki biso abi papa na zona besoin na bino parce que likambo oyo nazo batena ko sana ko boni pour likambo oyo yo to ke dire mon pese mbote yaya papa boni bien papa comment nani Sephora ya Sephora c'est faut trop prier problème to sambeli nzambe ya makoki na nyoso to pesio merci to tiki moma on a salo boko na yo na comme na Yesu Masia par la foi je suis prié amen ok ya Sephora oui problème en quoi ça nini ni kabuna memi pana bino eza problème moko ezolekela nga na ndako mobali mo mama ene na ndako nayebi ye na nzela camarade nanga parce que camarade nanga aza ami de l'école tutanga na abetelanga lisolo mo beleka na entre na famille na bango à propos ya mwana mobali wana aza na bandi andai ko vivre na mama ya camarade nanga ye na mon ayaka na ba foyer ya ba pona ko détruire andai ko vivre na mama ya camarade nanga ko vivre na mama camarade nanga na bazo vivre akomi ko linga pe camarade nanga akomi linga camarade nanga esuka na te zen famille usanini eyoka bwana mama na mwana kotisi pito pa désordre na famille bayoka bwana moi mobali wana akenda kolinga kaka ba maman azando ba maman bazaka ba jeune fille pona ko détruire ba foyer na yo moni susu na kati ndako na biso na mama na biso na yo fanda na yo raison moi mobali yo camarade nanga lakisa ngai na téléphone abetelanga pe histoire na ye lolenge nde kamana nanga lelo komi ko telengana na balabala na mwana yende mutasenta camarade nanga lo kamana ko motelenga mais na yo moni su na kati ndako na biso na meki ko ben ko fandisa mama ko yebisa ye mais mama ondima te ausuka wana te akomi ko déranger nanga mwana akomi ko déranger nga ko finanga misu oyo okute na ndako alongoli bilamba atikai na sengle ba position moka ya mabe ko bando bengo ya mais mama azat na expliquer mama olinga kondima nga te yo na moni vraiment elekani leki ndio moni na bina pusana liboso na bino tema na landa bino na TV yo na bina pusana obenga na mama bino bomeka na ko expliquer ce ko comprendre ko yoka bobengi pe na mwa mobali wana. Ok, maman, obi mwana mobali wana, je n'en disconviens pas. Maintenant, Amina yo, est-ce que maman a bino ayebi ete? Ayebi Amina wana. Ayebi? Oui. Pourquoi poser camarade na yo te? Lokola papa na baende na kufana na kati ya ndako wana. Oki oluki amiana, oyene na kati ya ndako wana expliquer maman na bino. Po no sali yango te. Peut-être akonzima te. Peut-être akonzima te comment parce que mais Amina wana ba senta pa ya mutu wana. Oui.
Amina, oui, quand même, ça sera, non? Pourquoi pour cette démarche, on a théorie qu'il y a, on a exposé, moutabat, maman. Ngana ya parce que na bini boko le belanga bien. Kolobelo bien comment? Parce que. Boko sunga ngai. Kosunguna ndenge. Ona yoka. Parce que si na bengi camarade na nga na akolo ba ke non to sali ba jeune camarade na nga. Ah. Oui. Nga eko na nga ki zala bien que ye aza awa, ye mama za, papa wana pe aza, dès to bengi camarade na nga pour vérité ye bana. Maman, on ne sait ça là, il n'y a pas si. Vous le bien que vous awa, vous en avez besoin de solution. Oui. Hein? Mais ngapé, bon abo ité, démarche na yo je le fais. Mais pour nanga na trouva ki mié, au lieu où il y a un pour nanga, il fallait qu'il y ait un camarade na yo. Maman kamanu bosolaka? Maman camarade na nga to sola, mais siko esika maman camarade na ba kabwana déjà na camarade. Camarade na nga koma ko telingana na mwana. Yepe bisika za to ebite peut-être ce pas voyager ce pas za na ki. Et yo lobi camarade mais ska zali yo yebi. Place camarade aza na mais maman na bangonde na. Ah donc là maintenant donc je comprends. Yo tous nga yo pour escaper camarade maman ska zali tanga komona. Oui. A confirmé que makambo oh ça fait pas mon appel longia papango. Oui. Ah d'accord. Ah d'accord. Donc là la moni ça va. Donc au lieu de dévoiler secret à il y a papa wana les messieurs wana abani pe ko déranger. Donc il y a pas linga sala opéra nga ses camarades wana so ka chize ma pa kimi na yi. Oza kindo kité. O expliquer maman alobi. Na expliquer maman lingo ndimanga te. Amu na ngande na amu amade yo mo na meni pa ne peut être que ne boa ba sal na nzambe pe baza. Ko kota likambo. Le papa ngoto abani pe déranger yo. Oui. Ah, déranger nga pe. Ne baba kudi ya susu kudi ya manki. Ah, lia maman yon pas lia na ngamwa. Oh, eza kindoki. Ça va maman, merci beaucoup. Bandi balandi. Na ebite likambo yo. Bojongo ndenge nini. Na ebite. Mama oyo yebi ndeko mwasa fandi awa. Oyo mwa no bengana ki. Asali démarche pour yo pour mon ango. Pour comprendre ba aventure ya ndeko mbala ya na ndako na yo mangwa sali mwana ya mwasi bokabwa na ye. Abandi pe susu na camarade ya mwana yo. Yango leki awa pour bino oyo pour mon ango. Donc j'ai à papo. Izani ngama ya malamu te. Ton sport publicité plus manango to kusonga. Mbote bana nzambe nyonso eza ngai wa bino mama ledi mukadi na ye kobeta porte ya mwana nzambe nyonso kolesa baorphelin kolatisa baorphelin ozodefisa nzambe ntango ekokomela yo na moma moko ya pasi okoyebisa nzambe kaniselanga lokola eza parmi bapromesi na ye asalaki akozanga te kofongolela yo manimisa ya lola akozanga te kokitisa lobiko na ndako na yo na misala na yo akozanga te kofungolela baporte akozanga te kobukela yo bahotel oyo etongama depuis bomwana kino na ntango oyo okomi na yango molimo mosantu aakompagne etouche mwana nzambe moko mpona kopense na orphelinat. Bravo Jésus. Nous qui mangeons à notre faim, les orphelins n'ont pas cette chance. Faites vos dons. Orange Money, plus 243 18 89 886. M-Pesa, plus 243 82 01 22 226. Airtel Money, plus 243 97 666 66 04. Le nom Mike Mukadi. Orphelinat Bravo Jésus, chaque enfant a droit de briller.
Merci Bandeko Balandi. Je crois que tout le spot publicitaire na biso et nous avons pas mon Bandeko Nyonso. Oh bozo ça malam pour na orphelin na biso. Ozo koba ko pesa, ozo koba ko kabolo, koba encore une fois ko contribuer pour que bana bali malam. Balta wala la peine condition ya malam. Merci beaucoup. Nzambe alola vraiment mon appel apambola bino. Tonandine de ko na biso c'est fois. Ya na biso moi si o histoire na ye. Ouais comme non awa on a besoin. Ya kimia on a besoin. Combien on a papa à ça inventé dans katanda ou na bangote. Selon lui, moi je n'ai pas dit il est comédien na évité. Un bon na kota raté, mais tu peux s'ajuster kaka orientation ndenge muta mais problème na ye. Tu démarche ne vraiment ces années. Maman o bengana mona na ye pour que pour ya mobali oyo o akepa maman na bango a comprendre que c'est un aventurier ba vie o ya sala ka yango wana. Yango ayi nango a trop c'est trop. Ndinga sa ikuna angepa bala na mwana. Ya se fani ga sko bêtise te. Fanti maman esprit maman lingi kututé. Jusqu'à présent non maman présenté que non aza mobile na mais déjà selon moi ninga mona de mutaya longole lamba singlé achema kolikola mais ça ota la télévision bala mbele fufu azolia moi na comprendre ya que ba jeune de quoi akotaka yango yo. De alinya banda susu na nani na mwana. Nya mwana boba bêtise wana. Abi non na benga maman awa et puis les messages sont fanda awa. Pour aibisa iba aventure ya sali na famille bato anga ba na open na kati na bango. Moi musala bravo je salaka. Moi musala surtout salaka. Musala ngoto salaka. Maman. Papa. Nazo mona danger. Mais nzamba sunga mama bengano na ndakote. Tobengi maman na bino. Maman abotiu. Oui. Azoka mtazokota. Zala poser zala kimia, zala calme. Expliquer maman na bino ko bomba eloko moko te. Ata ko tomboka place endroit ezali, surtout ça te mané to calmer. Bible lobi eloko nyoso ebatama, za mo bimisango. Peut-être wa mona mobali ayi. Mais yondo yebi masolo no. Loko yebi masolo nyoso. Ko kenemba mbangu te. Na ito zobanga pour TV, na ito pour na ba caméra no zobanga. Expliquer maman malembe. À sa maman à comprendre. Oui. Ce que ça m'a posé c'est la boule. Est-ce que maman a besoin de bolingo na e? Ah. Non papa, non pour ça que non le besoin réel. Le besoin réel hein? Oui. Et puis l'ongino de yana yo le baboy. Il y a des longues ko sakate. OK, pas de problème. Merci beaucoup bandeko. Beaucoup de biso maman ya Sephora? Oui. Beaucoup de maman ya Sephora moi si ya moi ça Moïse. Obi que moi ça Moïse comme Sephora. Oui bi. Naebi. Ah d'accord. Beaucoup de biso maman rapidement. Bote maman. Non maman, pour ça on pardon, s'il vous plaît. Vous allez bien? Bien papa. OK, maman. Sephora awa. Nimali na tiko na ndako. Awa yo sani. Maman. Ils sont en place au fond d'Akas. D'accord. Maman. Papa. Moi bolimbi si moi moké. Oui. Obi otike Sephora na ndako. Boyo kine wapi? Bon, nga na teka na ville. Donc, normalement côté quand on a eu appel directement ma benga qui non, na ko so blocos doit contenir mon bébé mi à blocos pour noya na côté à blocos et puis. Mais ma grande surprise na mon Sephora, je ne sais pas parce que na teka na ndako atika kola. Ah d'accord, pas de problème. Merci beaucoup. Oui, pour nous blocos hein? Oui. OK, d'accord. Je crois que blocos et comment qui Zabo mama we chanso yimtaza kusukipena makambwana. Yimtaza kusukipena makambwana. Mwa mkeme. Avant ce bilokos, il y a ces fois pas que ce bilo moi bilokos mais na besoin ça na makambo face sur la na yo. Face sur la na yo awa kaka. Makamba sur la na. Et il y a pas que ce bilo moi bilokos. Oui. Pour tout ça moi TikTok comment to teka biloko pas mona boye pas yaki mbangu. Tout ça adresse ça et puis mon banque pour na ko moi bilokos mais après on explique pour moi boye. De tous na joie qui bon. Papa, pardon, je m'excuse. Il n'y a pas qui pour ce bloc à blocos. Mais non, maman, tant il fallait bisanga maman qui non, non que ça bloc comment quoi blocos, mon pas bien que na télé qu'on a TikTok. Donc directement quand Robi Maka. Au moni bana, je crois yo bi ba moi na TikTok, moi na numéro na mais avant to pesa bloc na na maman o chako ma rapidement pour na ba blocos. Et ya c'est fois pardon, maman zalia wati. Oui. OK. Sur la maman là. Maman, oui.
j'espère que ba problème moko o to fana fandi saki na soli saki yo na ebi saki yo pona papa obuza o to zani na ndako na tali saki yo ondimaki ngati ndo moni na memi yango awa ba problème moko ebisaki nga na ndako na ndimaki yango ti donc otalisi nga na ndimi te donc yango obengeli nga awa donc problème yo o makambo nga na wana kopeki so ko nka te makambo eza déconsidéré pa na nga so considérant que ça kaya solo hein maman na considérant ya solo non non c'est fora pa na nga de voir na nga te que le comme mezani na bokolo ozala bien olata bien olia bien soko lingi kapelo na sombeli soko lingi o mesh o lingi iPhone na sombeli c'est tout c'est comme makambo etali vie privée na nga yo obena ko serenga ngo jusqu'à quand maman mutoza mabe o me malheur na ba foyer ba je de la sœur de là c'est fora mutoza mabe aso me ma problème ba foyer ba yo yebi yo monaye yo bi identité na ye maman bon mutu na yebi aza papa na yo aventure tu respect ah papa na ndena oui asa papa aboti été donc on a déjà mobile nanga oui yo explique qui oui asa papa donc on mona asa mona mokete de bien sûr que pas nanga asa mona mais il fait que non a comme les choses coco la tête to bona bota ki na ton na qui jeune mais te fait que tant on moni que non maman autre mami mingi na pas tonton mon directement faut comprendre donc faut expliquer clairement ado expliquer quand ndete explication na zone ai pana yo kasi ko directement comprendre que non ça pour asa papa na mobile nanga amba na yo oui ah OK donc so yebakite donc tu on mona olongola elinini ça maman po ya lo bien na olongola chemise utka na single ngana ebite bo yem talba ba bloco wana olimbisa ngaye sikoyo mais quand bête la maman no lisolo ti maman oui problème na mimi awa o ba benga yo tokoma awa una tali so ba réalité ya vie ya papa wana oyo benge soit disant mobile bongisa lo ba mobile na yo c'est fora au pesanga ka na okato ba contrat makamna zala ngo ya bien pona yo à cause da buzo bolo maman na luka bien yanga na yo ozo luka bien ngana yo dans yango bengiselenga awa yango benga obaki no basanga surprise on yo ko ya na plateau oui peut-être na ndaku to solo la ngana teke ya mama na mwana ondi mate seigneur peut-être aba vérité bima yango no ngana ebisa yo peut-être aba vérité et puis oui on le monde na ndaku na molo ki ça vérité c'est ça le coup na déconsidérant déjà allez c'est quoi on dit mais on considérant na considérant oui yes quoi yo na mona zo banga moi mingo yo ko ko bater le expliquer maman comme ezali boye mwana yo aza mwana mwasi alinga kayo alingi malheur na binote alingi kabona yo na mona alingi te vika alinga ko makasi comme ezali ki les messia question boza na ebite ko biso to yoki ngaba mu ngaba kota raté c'est fort aza olela aza na pasi c'est fort aza na ba inquiétude bi mutu wana asentaka camarade na ye abane peka bolingo kana ngai no pepa na yo ti aketeli mwana pardon oui c'est fora zolela alobi aza na ba inquiétude garçon wana on a benga mobali nanga asentaka camarade na ye abi oyebi oui na yebi ki asentaka camarade na yebi ki camarade ba sente mais mobali na yebi te abi mobali ezali yes kaka makambo nyonso mais yo oli ko te pinenge zaba na minute oyo abani pe déjà ko bana déjà nini ko accélérer abani pe déjà ko ça déjà ba avance pour que même à toi ça y pas camarade ali passer lango a epana yango wana le boy na yi yango memi pour soit me go expliquer yo o sale mabe yango ai mama des promesses c'est frère nango yango donc c'est frère limité que yo na les messages question bon continuer na yi parce que vous connaissez na pas bani d'appel ou déranger comme c'est frère pour banga peut-être ba caméra zo banga yango na expliquer papa maman oui c'est frère expliquer ndé yango est-ce que c'est vraiment vrai bon on a évité maman c'est vrai oui po o sambisa ngala miso bato bien o sambisa ngala ngala miso na o sambisa to na ko sambisa pourquoi li comme to solo li na ndako o ndima ngaka te papa na comme tina niveau ya déranger nga c'est vrai o comme matanga kanda oui non maman ils aiment mbaka o comme matanga kanda mais apo na kanda te maman pardon
directement on s'est expliqué à ça à l'aise dans mon dirait quand les autres matin pour na bana ko bene to ta Sephora tu me connais très bien Sephora Maman. papa Maman, c'est et ça que salut personnalité mobile nanga non limisa na bobi personnalité mobile na yo Seigneur na habité na ozanga mo la question autour na yo bobi mobile na yo mobile lorsqu'on parle d'un homme c'est la personne qui a pris quand même l'argent donné à une famille mêlée liée bon mobile bon biso pe na loi na biso ya Congo so de ozuma moi c'est ba to c'est 6 mois automatiquement a commis moi si na yo bon to na loi ya Congo to na loi Congo a mobile na yo mais pourquoi on numéro la jeune fille na yo te papa au moni ba jeune fille le biso to bote na ki jeunesse bana biso pe ngo ba comment confier bolingo wa papa na mama OK nakoki jamais kondima directement makambo na ngazo ebisanga en même temps que non toza ba projet malam do sana mobile nanga directement ntima ke oui makambo o c'est pour ebisinga les africains non mobile nanga abota na petina na camarade na ye après azolinga ka bana soko bamena na katanda ko c'est pour ko pesa ngakanda te je ne suis pas ton ami fais attention ko pesa ngakanda te pourquoi je dis c'est pour ko pesa ngakanda te ko lukate ke na mata likolo obi comportement nanga pia je dis maman. Hein? Ça va, c'est vraiment token. Non, maman, s'il vous plaît. C'est vraiment token. Maman, non. Maman, qui n'a pas solution. Seigneur. Solution à cause de l'anga. Non, s'il vous plaît, maman. Olia Rutobuka. Oba Liona, Azatata Sephora. Liona Lobby. Papa, Ada, papa Sephora, bien sûr. Mais Lona Lobby, Soka Balinga. A comme d'habitude, directeur par papa Sephora. Mais attends de ça, papa Sephora, pas que tu as un programme, on a tout ça. Maman, tout cas, c'est qui papa n'a linga qui a dérangé ngate. Sephora. Maman, Sephora. Papa. Bana lelo. Basa ba hypocrite. Donc on continue directement te hypocrite. Sephora na kobeta yo. Maman, s'il vous plaît. Maman, s'il vous plaît. Papa. C'est ta fille. Azamwa na yo mosi. So mon Haïti, c'est-à-dire on a besoin de bola mon yo. Pour ça linga yipete. Pour cela des fois que au cas où que toi ça camarade un peu tombé, le azwa gisem. Ongo sani. Papa, est-ce que ça a prêt? Maman nazana be Sephora nazana soki non le bakolo bate pas que naza maman na yo s'il vous plaît tinga o se be bref maman notre soleil sombalé papa oui excusez pour non mata pardon pour on peut sanga déjà quand merci beaucoup papa pourquoi on numéro moi na hotel est-ce qu'ils amba liboso moi no betoli solo donc pour nanga na mo nango et ça vraiment important c'est pourquoi parce que na vie de réalité ba jeune fille bazalaka pour ebi que quand nga na maman jeune ako peta ko linga envier mo balonga na sepe le quoi sa jeune ba bimana maman Sephora kanga mono maman c'est s'il vous plaît nde yo mwenga na onzimila iti pona sa pene be preuve te pona ebi que camarade na pete ya obeta lisolo wana ba sente pa kulu na mako déjà kima maman oui eza ya lokuta eza composition ba composer na camarade na nde directement ba ko sala ngabo ma Sephora so benga na plateau pour quitter sa personnalité na nga oyebi ke nga na zando ba respecter nga makas so ko benga pour quitter sa personnalité na nga ko sa ba bêtise non benga na ndatu na nga d'accord merci non s'il vous plaît non ya Sephora za kimia bisoto ba sa nzambe oyebi qu'est-ce qu'on doit faire ya ko relater likambo oyo ya ko m'éclaircissement likambo oyo. Et nous avons le Saint-Esprit qui va nous guider. Il y a quoi y a profondeur, il y a problème. Et il y a comme d'abord la paix. Maman, comment on est libre ça? Comment on est idéal? Maman, idéal. Libre ça pour nous tout au combo. Et bon, papa, comment vous allez? Papa, comment est Hervé? Papa Hervé. Waouh, papa Hervé. Maman idéal, papa Hervé. Et puis maman Sephora. En tout cas, Limbisanga. Je crois tout côté ça mon toit a chargé même si il y a biloko ça c'est commis oui il a libéré na mona conseil on appelle ça yo debo okende bona mona nazana besoin te o même mona na brutalité s'il vous plaît so mona na bolingo ta ko poussa na te loko bike c'est l'histoire na yo ils aient coulé na moko mutabotsa qui ça papa Hervé te mtabota qui mais tu me capé quand même koyeba si réellement marambozo ba izafa to ce mambo le baké ce qui est vrai. OK, je crois
oyo nakoloba vraiment yango wana mais nalingi obatela kimia biloko yango bilokos bazo tinda yango mpe moi rapidement moto aza censé mambo bilokos wana s'il plaît bo meka mpe okotela biso ye rapidement mama s'il plaît naza besoin ya kimia maman eloko ya conseil gratuit na kopesa yo est-ce que oza na bapreuve oyo mama azoloba papa naza nango oza na bapreuve oui soki naza na bapreuve nakokoya a te nakosama balokuta te naoloba eza oza na wana preuve oyo ya camarade na yo oza na bapreuve oyo ye ani kodérange yo bapreuve ezali ok pas de problème non maman tokobima awa naza besoin kimia c'est que moi j'aime la paix ça va papa ça a kimia pourquoi ça somme dans biloko rapidement s'il vous plaît pourquoi ça somme dans biloko rapidement Bonne papa. Bonne. Bien. Hervé? C'est qui là-bas? Nini? Seigneur. Papa. J'en ai pas sur Fanda. Hervé? Fanda non, papa. Oh, il y a des papas Hervé? Hervé. Nini? Papa. Eza nini? Obi? Eza nini? Non, il ne faut pas goûter parce que Naïbi, c'est là s'il vous plaît. Hervé nde yo? Oui, Hervé yo mobali na ngai yo. Yene mobali na yo? Oui, Hervé mobali na ngai yo. Mais aux coïncidence makasi. Seigneur Jésus. Bon, en tout cas tu bengo papa Hervé. Papa Hervé. Donnez vos en famille. Moi na yo. Moi na yo moti na ye. Hein? Moi na ngai, moi to sane na ndako moi na ngai yo mama na bango. Moi na yo moti. Ok. Bon, pas de problème alors. En tout cas, Malimbi Sanga, Benga Mutabilokos, mais la moi, bah, coach Bisso, papa Hervé, n'a habité, n'a habité. En tout cas, n'a été sur le Bilokos, on a été sur la scène, bah, ventile là, n'a habité. Bon, ok, pas de problème. Papa. Oui. Bon, sangi, bon, viringa bongo nanga, bon, sanga ba ventile. Non, maman, il a bien dit que tu Mutabilokos, n'a pas de ma côtier. Mutabilokos, directement, moi, nanga, c'est pour. Mutabilokos, directement, moi, mobile nanga, Hervé. C'est quoi, juste? Non, pardon, ma côte, non, s'il vous plaît. Maman idéale. Bon, Alexandra, tu ne peux pas mais je ne suis pas vraiment à m'aventurer. Papa. Idéal, moi, oui, avec la personne salingue. Oui, yo, papa Hervé, terrible, on dit qu'on est intéressant. Papa Hervé. Mon bal va tellement. Maman idéal. Mon bal va tellement. Maman idéal. Non, on se connaît. Mon bal va idéal. Idée. Avec un idée, après c'est que ma idée, on a une idée. Oui. Couple bien. Oui, on a pinda papa. Vraiment, ok, merci. Papa Hervé. Bolimbisi, je crois maman qui prend la mambo bilokos, mais avec une bilokos, la mon no côté rapidement. Bolimbisi, je crois, vous avez qui m'en yo ozalaka wana to oyaka doki. Ngana yaka ndaku po nga teka mingi sandu maketu tusaba ba depo mamola ndombo misala mena yaka ndaku moi c'est chaud. 3 jours. Ok là. Merci beaucoup. Si on a toutes nos questions. En tant que parent, lelo papa mo aboti moi na mais papa mo lingi acha moi na mo kabotiser acha izen. Est-ce que ça bien? Ça va bien. Mais problème on est fini. Le bac va tout sauver. Yo mo le bien moi. Oui, kudia sou dia maki. Mais nous sommes tout le temps nous madame pour vous a Kindoki. Kindoki. OK, merci beaucoup. Merci pour la réponse na yo. Maman Sephora. Yo to sangisi papa nona maman na yo. Sozani kamba loba na bango. Sephora. Maman. C'est fort. Maman, quand c'est nazo no baté ba pesi maman. Maman, s'il vous plaît kasi yo ba ça après. Comment tu n'as pas quand même. Hein. Et nazo na ba preuve nanga. Épreuve ani. Ba preuve ezali maman. Tu sens ba épreuve. Nazo na ba preuve. C'est fort, tu es sûr? Oui. C'est fort, tu es sûr? Oui. Papa, c'est là nano. Oui. C'est fort.
Ce qui m'a comme tu connais bisanga. Ce qui est preuve est valable de ti. Nga lui maman non. Bella. Okoluka maman. Merci maman. Bella quand tu content maman c'est ça mais c'est pour na salela. Merci maman longa maman na tozaka maman na tobe. Okolonga maman pourquoi parce que on que c'est sanga buto. Okolonga maman na ngate etake ba preuve ça. Maman Ide, voilà. Maman Ide. Oui papa. Maman Ide, moi ça va de papa fait. Voilà. Tout quand nous moi pardon s'il vous plaît. Ça va. Maman. Papa Hervé obi mobali na yo. Oui. Andek. Papa, mais ça papa. Oui papa. Andek ko vivre na maman ya camarade nanga na betela. Alongo na maman camarade nanga akomi na camarade nanga. Asenta camarade nanga. Oh. Sephora na olinga te obimisa buzoba wa. Maman na lo ba vérité. C'est là c'est pas tu peux moi dans le bas. Maman, vous quand appelle le bas na ba preuve nanga maman. Na ça pour ça na le bas na ba preuve nanga. Asenta camarade nanga. Nandi bokutana là je ne sais pas. Bon akoma ya na ndako. Yo zala okei ya za na ndako. Akoma ko déranger nga. Wana Papa Hervé. Ah wana yé hein. Papa Hervé, na lo baka c'est que le bana tim maman bino to no za na be preuve mamboso. Oui, na za na ba. Maman, grandeur du Cambodge parce que s'il vous plaît maman Ide, to pesa moi na. Maman. Depuis na yakia, on doit matanga ka kanda se ko. Non, s'il vous plaît, maman manani. Maman nani? Ide. OK, ça va. Yo mo opesa ko mona. Le ba. Akoma ko déranger nanga. Tant yo za wana winzo teka. Na zamp. Oui. Yet za na ndako. Papa va longolela nga bilamba. Alongola bilamba na ye. Oui, papa. S'il vous plaît. Olongola kotika la kan ndenge babota yo. Alongola ko bilamba. Oui, papa. Yo ka na preuve. Maman, yo ka no kende to komate maman. To ke to komana. Papa. Depuis na ina ka buzo maman na so ya koloba tani papa tu wote. Papa, kitsa no mutema. Maman, est-ce que ba kazana tâche na lipeka? Mais oui, bah plus tâche n'est pas. C'est parce que oui, on va taper c'est mieux. Tâche na lipeka. Toi aussi ko sokola peut-être. Akola ta sena ko ta torsiné. Oui, à cause d'un ta au point que le quoi moi. On me dit que papa s'en tâche na lipeka. Et ça lini? Maman, est-ce qu'il y en a té? Oui. Azaka na tâche wana té. Mais j'espère oyebi tâche wana lipeka. Tâche na lipeka na ye. Wana té. Ana tâche mususu na simane a. Donc tinga na chambre nga zola ta to se rideau donc yo. Maman, est-ce que déjà mon est kana kengela mu? C'est fort. Papa Hervé. Tu ne vas en na na chambre. Hervé. Na bien. C'est fort. Nga maman, est-ce que nga déjà banda to botanga nde na kola de na kengela mutu? Ndengo yebinga. C'est fort. Moi nanga. Pendant tant de nyonso. Obomela nga vérité. Maman. Tant on a bêté la na bien. Hervé ebinga bien. So c'est pour la tête. Seigneur. Seigneur. Maman. Maman, et ce qui peut voir. Yo kana na silisa. C'est pas. Peut-être on a mieux sur la bomo na lokuta. C'est pas moi. Déjà il y a nanda ko kuta na défend na plus sur fin baté. Seigneur. Non, accident na bête na face accident. Maman, papa c'est le accident, zela na tita, maman. Après ça accident mais accidenté. Ngane na problème batana mi. Na lobi accident na fin non, explique ça. Si tu as accidenté et ce qui wana te maman. Mo comme si to kuta ka ebo. Alani na se ole la libum passe na bambaka nzete ya liboka na libum. C'est fora. C'est fou. C'est fora moi nangai. Oh non, papa Hervé. Papa Hervé s'il vous plaît. Papa Hervé fa non. Hervé. Après ça va. C'est fora. Idée. Papa Hervé. S'il vous plaît. Papa Hervé. On va bomber papa. C'est bon, je sais. Non, papa, on te dit ma dans ça là. Non. Idée. Seigneur, je sais pas à ce moment-là.
Imbécile. Papa Hervé. Papa Hervé. Yebi makambo bande kosala. Yebi makambo bande kosala pananga. Oluka plusieurs fois au violenga. Oluka plusieurs fois au violenga. C'est pour et comme elle est comme ma viol. Maman, aluka na ba façon nyesa violenga. Tu comment na niveau na bande biloko parce que bande ko menacer nga pona ko violenga. Menanda ko mama nango bande ondima ngai. Maman. Okanganga un jour na kati ya chambre na ote changer oya okanganga oboyanga na lata bilamba sina bamba yo loko ndo otikanga oui Hervé olingo sani donc ayaki awa donc tu no ke non ceux qui va qui sont punyo bi non kunya soso kunya mak donc ça veut dire que yeba tele ko sala ki oui maman imbécile tala na Hervé Seigneur Jésus maman omoni makambo na ndeko yebisa yo omoni makambo na ndeko mobali ozovivre na aza mutu te azo détruire bafoyer ya bato ayaki mpona détruire a détruire permettre te buzoba oyo ekota na libota na nga kobenga nga te papa Seigneur ndako nini okoma nandako yanga Hervé ngana supportaka yo bana coupe no ya classe Maman, pardon. Maman, tu vas remettre biloko, pardon. Hein, toi, comme un bateau, s'il te plaît. Papa. Ok, merci beaucoup. Papa, est-ce que vous avez la grandeur avec travail, on va dans ça? Peut-être que vous avez aventure. Peut-être que vous avez encore moins léger. On s'en va la grandeur avec travail. Moi, on a la raison. Oui. Papa, si moi, on a raison. Le quoi, le bas. Papa, si moi, on a raison. Ma histoire s'appelle Telanga Osa Bousso. Na maman ya camarade nae. Hervé, papa Hervé nga na kobungo te. Nako peut-être obi nako bungelo na bungyo mais na bungyo makabuzo bosali pa na ngate. Hervé, moi na ngai nako bunga buzo bosali pa na ngate. O stop ti makambo salinga papa Hervé. O niko na mama na yo. Oyebinga. Non la kiso. Hervé. Non, quand tu es en prison. Au moins, du coup, la police, on va s'aboutir, va prendre un gars. Mais la seule, c'est femme d'affaires. Non, on n'a pas sa partie. Maman. Yo. Merci beaucoup, maman. Pardon. Pardon, maman. Maman. Maman, c'est quoi? Maman, c'est quoi? Pardon. Moi, même ça fait un grand amour en anga. S'il te plaît. Moi, on a mon jeunesse. Maman. Maman, ça le puta. Boni boyo, on va moi. Oh, papa. Papa. Fanana. Maman, idéal. Pardon. Bon, qui est dans la réception, on a bossé là, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Son ami. Son mamie, ok. S'il vous plaît. Yo. S'il vous plaît. Yo. S'il vous plaît, maman. Nanda, tu n'as pas de soutien derrière ici. Combien de fois il a fait un soutien comme moi? Ma comme dans ça. S'il vous plaît. Ganga. Parce que moi, je suis makayo sa okosa. Yo makamone sumona bibomba bloka batasho na makambo nyos. Bosco mona ko moyo ndeni. Donc si nous avons au chocolat, si nous avons dans la chambre pour se changer, donc il n'y a pas de ça côté avant. Donc il y a des signes là pour ça. Papa. Webi na bolingo yesu hein? Toza bato. Soko yebi ki osala ki likambo. Ça ce qu'on entre nous tout ce en tête de ce mibali. Yana ninga mbe. Tango webi se so ko pamba. Mo oyo zela. On a okende wapi? Non, le micho on a okende na wapi? Ah, de wapi zo kete?
Donc nazo kolala kana ba dépôt na nolala ba dépôt na nzando kana ndako sekena ko ide de ya lobi kana ndako na kendete sikola ke wa to sola entre biso bazate makambo mona lobi akoseli makambo to bazate ata nsala kangu mais akolo bongo na quand ya ka awa pesa makambo na tuni okaka maman mona lobi akosi et akosité et c'est fini silite hein Sili. Ok. Bandeko, je crois tokosunga ndeko na biso quand même accepter. Tokosungaye accepter tosungaye. Ya li kam peut-être pour en envoûtement. De to fanya bozo ka kuda nenga zabo neguta yeli. Nzambe ka mo kayebi donc parfait zo bimisawa nzambe ka mtayebi. Donc c'est-à-dire aza mutu c'est aza âme. Akoza l'envoûter bakubebisa vie na ye. Pour moi salama wazo salawana c'est am to sungai nzamba la pambola biso to kuteni koza koya Pourquoi dans 7 ans, moi la vie. Parce que jamais, ce qui moi, c'est tout mon bas, les obos tâtés, n'y a rien que ça qui est beau cabouane. Et là, on y a aussi un so tout ça la nuit qu'on a tout c'est une retenue. Chez Bissot Télévision, la chaîne qui vous ressemble.